Mida alakisi mbet na ese basengi pardon ba chinois bagangi woah Mida la simbet na ese basengi pardon ba chinois baseki hii Mida na ese basengi pardon awa bino bozo senga pardon na Carine bosengi ya solo na soni mais bosengi est ce que pardon na bino ekomi na Carine message bolobi sur et certain soki batie Carine akoyoka ngo akoyoka ndenge bozoloba mais est ce que boza sur bosengi pardon pe Carine a comprendre yango ah papa robot agangi ooh bakiti oyo botielaki monsieur Monsieur ou bien Mosier Abraham ou bien mwana Monsieur le maire, bovandela yango bino moko. Tosolola. Mokili yango ezali mpenza elengi. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mida, bomoni ba emotion ememi bino bosenga pardon. Bon, nazoya nanu na bino. Omoni bato oyo bayina Carine Mokonzi esui bango hein? Yo moko omonaki Myriam Wesh Mokonzi azalaki na ligne, o comprendaki esui ye. Omoni mosusu mama Chika Baby a supporter te abengi aye koloba eloko ya malunga alobaki te ayaki kaka po afinga Carine mais bon tango azobenga kombo ya Mirinda eza kaka kokumisa ye moko ayebi elengi ya Mirinda sukali ezalaka na beaute nango alors omoni susu mosusu ayaki presque baye ko intervenir balobi eloko moko te bango tout soki bayaki mpo basepeli te ndenge osengi pardon na Carine Mokonzi bayebi oza no toujours zozo bayebi okopupula no toujours Carine mais eloko bayebi oyo mpe eza ya solo pardon wana osengi yango mpenza pardon mpe osengi yango mpo na soni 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 elati yo bon elati yo moko te elati na batimbi lokos ye bisika aza nayebi te bon nayebi eloko ya kosala na butwa lelo asubi kaka na etoko na ye te me na etoko ya mwana je crois na ya voisin mama ye bon nene ya kota aza pyromane pyromane azokalikile sikoyo moto nini akopelisa soso azokanisa na nzungu nini akovimba ayaya mida la taylor bololo mida Eh non mida sans taille bololo tolobela nanu pardon sengi obimi première osote première mpo olongola soni mais yokanga bien yo oza sire modèle osengi pardon wana esali Carine esengo to pasi non Tout d'abord Carine bisika aza soki osengi ye pardon faut expliquer penza na malembe nionso a detail na live ya mobimba tina osengeli ye pardon wana koyeba ah asala likambo boye ezalaki boye yango asengi pardon. Nalobelo nanu Mida po comprendre mua muke. Faut sala boye. Okomi live, okomi titre. Lelo nakokota live na 12 heures. Nakobandela yango na 22 heures. Ya misatu nakosukisa na minuit. Tous les trois live eza po nazosenga pardon na Carine Mokonzi la baronne, mama YouTube, icone. Donc faut koma biloko wana tout na titre. Soki place ekoki te, koma ngo na se bisika bakomaka description. Wana elakisi oza penza prete pe Carine ako comprendre yo. Sima tango okobanda, loba kaka verite. Kobakisa te, kolongola te. Loba Carine nazala fanatique na ye banda kala. Carine meme nga na la samba nazala komona ye me nga bazala kokotisa nga te mpo nalekaki bon yo moko oyebi eloko olekaki nalobeli lipapa no ya fusible te nalobeli eloko te nayeba ye kala me nabombaka yango nalula ye naye na poto a partir ya Turquie na Grèce natalaka kaka ye fanatique ya suka naye na poto ntango nalobi te fo nakɔta na internet nasala nini lokola moto yango nalingaka nakomaka penepene ne te nakomela ye bamessage na bafoni mosusu na mamero ya Turquie ya bon mpo telefone ya liboso ozala nango kaka na Grèce na nimero ya Grèce azongisela nga reponse mais ekokaki te mpo nga nalulaka ye donc lobaka mpenza bongo en detail surtout mbebo ah mbebo mbebo na ye nalela ngo na ndenge akosakana te yango ntango nakomaki france na foyer ntango josiane atyenga kaka litoi nabukanaki te tobandi olia na mbebo me nazolia mbebo ya josiane na image ya mbebo ya karine yango wana bomonaka ngai ere nyonso naswanisaka karine boswanisaka te opopolaka ye okritikaka ye ata azokipe yo te me yo osalaka yango mpo esalaka mwa elengi omonaka neti ozoswana na ya yo sheri o oh, mbebo Mbebo loba penza verite oyo etindaka otaka Carine pe loba eza pe bien parce que banda na banda net ye kaka moto akotila nga mbongo ye kaka moto avansa nga kobosana eloko moko te nayebi biso neti bien loba ntango nasalaki site ya liboso naye kosala gdg na gdg nakoma olobela maison mare mpo nakoma na 500 view likambo me ntango nasangisi maison mare na karine napupula ye bien sur nalela ye nalela mbebo mbebo napupoli napupoli bavie komomata bato bakomo abone mokolo akomaki france lokola azalaki na mutu na jalousie nazo rate mbebo nalingaka namona azala ye moko sa mutu wana ekitisa nga motema nalaukaki foloba nyonso wana okomprendre zongisa mpe video wana oyo okenda koluka moto oyo bazalaki na ye na foyer wana oza kobenga foyer ya bajeune bandeko oyo bozolanda nga boyebaka baseri moko fi moko akeluka dondi na foyer alobi azalaka na foyer nsima abeti fenetre moko na se atuni camarade ne camarade ne alobi oui azalaka na troisième awa na troisième étage na foyer ya baetudiant boyebi video wana epanzanaki partout ntina bapage oui ezalaki mida eza gdg wana azalaki na site gdg bokoyoka mpe na mongongo ne abomba elongi na kanda bomida wana mpe lobela yango loba eloko epesaki yo kanda ezalaki nini pourquoi yo ozopupola motu moko la baronne okende luke te ozokende luka ex na ye wana nanu kutu obimi na la baronne te moko mokende bundisa Ozwi deja ex ne wana mbanda, okenda koluka na foyer obundisa ye. Ah! Bon, nakotya a te. Nazolakisa ndenge akosenga pardon. Ntango okoloba biloko wana tout, sikoyo Karine akoyeba ah bon, eza nde boye. Mbala moko alobi alimbisi yo. Mpo makambo ozoloba Karine akangela no kanda te, azomona eloko akangela yo kanda te, azomona mpe eloko ya kolimbiso te. Makambo ozoloba azomona ntina akokaki kokangela yo kanda te, azomona mpe ntina alimbisa yo te, azomona mpe mabe osali ye te, azomona kaka eza ba idee na yo, makambo no olobaki osala azokipe nango te. Me soki olingi mpenza ayeba kosengi ye pardon, aloba wi oyo mpenza ezosenga nalimbisa ye. Donc loba kaka ba secret nyonso. Yo moko okoma obimisa ndambu ndambu. Osala theatre, oza ko repeter na Kasavubu face à face na ba Ngadiade. Kanisa bien, ozolinga okoma kaka pene pene ya ba Karine na Lingwala. Ozolinga okoma pene pene ya la Samba. Beta kaka masolo banda oyeba Karine, banda obanda kolanda ye mpo Karine a comprendre. Akoyeba ah, ezalaki nde yo mwana aza kosimbela nga bon yo meme saki ya kosimba te ah tavance oza mwana te oza mokola Karine bon yo moko oyebi makambo banda kosala nga moyen na fondele yo eza te me biso nyonso bon biso nyonso te ngai na yo toyebi oyebi Karine banda kala omona mpe Karine boye na miso boye oyebi Karine banda Congo oyebi ye très bien na miso ndenge oyebi ba comedienne wana ba Diane ba Jose de Londres bato ebele me bango nde bayebi yo te babosana yo ndenge moko Karine yo oyebi ye oyebi ye oyebi ye bien omona ye loba mpe ndenge ozala fan loba mpe bamessage okomela ye nsima loba biloko epesaki yo kanda nsima loba esengo apesako ndenge oliaka na nkombo na ye lelo okoma oleka ba 2000 okoma koleka ba 2000 loba mpe esprit ya rando nani ainspira yo loba mpe makambo osalaka modele osalaka lelo oyo na koseka na bageste ozwa yango mpa nani bimisa basekele wana nyonso sangisa yango na pardon wana mida okoyoka mbala moko c'est la famille bakoposte yo na facebook ya janvier c'est la famille si baposta yo liboso non c'est la famille ya tour oyo bakotia sela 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 nini bon nayebi na eloko bakotia te mais ntango mosusu bakotia yo ntango mosusu bakotia yo mwana mama na nga en plus osali bien oyebi siko nkombo ya mama charlotte ah nzoko oyebaka nongo banda kala mama charlotte oyebi esali nga bien ntango ozotanga nkombo ya mama charlotte ndenge wana te amida te nalakisi yo ndenge akosenga pardon ese de panama ese de panama bon ye nayebi eloko na olobile te nayebi ese de panama nini na oloba ne rien du tout ese de panama ese de panama ah ye mpe asala théâtre hein? bon ese de panama eloko nakokoloba ayebisa nga nanu via mida na congo ta mosu epamona ye est ce que ese de panama mama na bango mpe ayaka na belgique ube ndenge mpo nayebi fille moko so ya théâtre mama na bango ayaka na belgique mama na bango azalaki ex danseuse ya Luambo ayebana mpe bayembaka ye nakanisaka heure moko aza mama na ese me nayebi te aza sere moko bien aza mpenza gentil aza cool me nayebi te soki mama na ese mwana ne sikoyo abota na saisai e nazokende na basekre ya bato bon mida pardon kobosana te. Yo nalobi nini lisusu? Ah non, nabebisi. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.